Lelo soki invitation SB eye? Non, oke te, non, tourne te. Mama Sila abengi Je ne yo. tourne pas. Azwi telefone. Je ne tourne pas. Na SB oya kojouer nini? Dada, tu as quel talent? Ojoua film nini depuis année bandi? Yelanga bafilm oyo ojoua, film de qualité, film de marque. Aza na talent te oyo bakobengisaka ye na SB. Aza na talent wana te. Nakini makambo ya film ya belle na Belle Art Télévision, bapesi kutu bagrâce te. Mo bafifisi wana, baivete mwa rôle moko boye eza consistant oyo ekomonisa yo. Bapesi yo rôle ya serveuse, yo moto ojouaka très bien. Oh dada, est ce que oyokaki ngai natanga ekombo wana? Est ce que ngai natanga ekombo ya Sila? Yo bosani, batia biso bacapture. Anniversaire ya Sila ekuti oleka le 25 avril, opostaki na page na yo, bakotiela biso bacapture wana, obosani. Et puis Sila, avec humilité nyonso, aye pas répondre: «Merci beaucoup, ma belle.» Ozongisi mpe derrière bacapture yango wana, baobalancele biso. Pourquoi vous oubliez si vite? Mabango oyo Sila asali yo eza nini? Ese Sila moto afingi Mama Top? Yelaka film de référence na yo, dada. Bomona fasi, talaka ata babenga kuna, okende te. Baobenga yo mpo oyo ojouaka nini? Dada national, dada local, yo ojouaka nini? Eza bamama na bino nde baza na badon ya bathéâtre, bino nde boza na badon te. Peut-être baoforce bino, eloko eza te na babiloko wana nde ezalaka ke telle mère, telle fille, tel fils, tel père. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na Poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig. Tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana. Bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino, oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair. Bagamme différent eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka, bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Ai! Elenge mobali, elenge mwasi, papa, mama, yo moto ozali na problème ya taille, ya peau mpe ya suki, tala esika oyo solution efandi. Yango oyo toza wa taille chez mama Nicole Malonga, oyo aza kotraite bato na produit naturel. Lokola mpo na basi ezali na pomade Toza wa taille, eza mpo na kovimbisa bafese ezala kitoko mpe elengi na komona. Soki ozali na mabele mikie to mpe mabele ekweyi ekoma lokola chaussette, yeba ke na produit oyo ekovimbisa yango kitoko, etelemisi yango mpe epesi yango forme ya elengi. Toza wa taille tozali mpe na huile mpo na ba tampon to nduta, tozali na crème oyo ezali kolongola ba tache nyonso, tozali na pomade oyo ekokomisa libumu na yo plat mpe osepeli na yango. Suki ya motu esi esila yo? Tala kisi oyo ekoki kosunga yo suki ebota na motu, yango oyo. Tozali mpe na gamme mobimba ya beauté mpo na ba type nyonso ya peau, ezala ya mwindu to ya pembe. Kilembe na Tozawa Tai. Tozali mpe na siro mpo na kobongisa bafese ya bamama. O oh, mpo na bana mibali tobosani te éjaculation précoce, hémorroïde, impuissance sexuelle, peni mokie na Tozawa Tai ekozonga monene. Tozawa Force oyo ezali kopesa mibali nguya mpe bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto. Yeyo! Mama Nicole Malonga, la patrona, mwasi Nzambe, kaka ndenge balobaka, bayibi outillage kasi babosani artisan. Nganga ata aforme mwana na ye, kasi azali na formule moko oyo abombaka mpo na ye moko. Ya biso esalemaka na maboko te, esalemaka nde na ba machine. Tozawa taille, c'est naturel o. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, messieurs et dames. C'est toujours un honneur et plaisir de savoir que vous êtes tellement nombreux devant vos postes téléviseurs. Merci pour votre fidélité et attention que vous ne cessez jamais de manifester à mon égard. Exemple télévision, votre chaîne de l'excellence qui vous apporte toujours les actualités à temps réel, bien traitées, les informations bien traitées et puis bien diffusées. Merci pour votre fidélité et confiance. Merci à tout le monde qui ne cesse jamais de nous soutenir de près ou de loin. Merci pour vos conseils, vos remarques, vos suggestions, vos prières, ainsi que vos encouragements. Cela arrive et puis nous faisons l'effort d'arranger là où il y a des erreurs, parce que l'œuvre humaine, il y a toujours l'imperfection. Alors aujourd'hui, Vérité Plus Plus à lelo, naza mpenza nga moko, tomeka mpe korecadrer quelques points, tomeka mpe kozongisa likambo oyo eza na raison, oyo eza na tort, totyango de côté, oyo eza na raison, totie na raison. Alors avant nakota na sujet ya lelo, je dirais un grand merci à Chris qui est derrière la caméra, à la prise de vue, son cadrage et image, ainsi qu'à tous mes partenaires qui ne cessent jamais de soutenir. Là, je cite Yannick Chamba Godson, Boss Mboka, patron Bogos. Merci également à Madame Mimi Ndoumé Ndoumé Abamimi. Pourquoi pas penser aussi à celle que j'appelle Gaël Fundoumena. Gros bisous à toi. Merci infiniment à Shekina Vumbi Kitoko Petaï, mon papa Willy Claude Jama, mon papouche Gilles Mwanamputu Yegeto Kamazi depuis Montréal, Ya Willy Moucheni, l'unique et le véritable code mondial. Et merci encore une fois de plus à Malik Arafat, clin d'œil spécial, Jérusalem à la merveille, clin d'œil spécial à toi. Bon séjour à Paris. Là, je vois ma petite soeur chérie, Ornella, princesse Ilunga, du trône. Il y a pas trône, à séjourner ces derniers jours à Paris. Et joyeux anniversaire à mon grand frère Romain Chibumbu, page rose. Romain Chibumbu, à le 24 août. Romain Chibumbu, joyeux anniversaire. Et puis à mon ami Guy Mastor. Guy Mastor, il va notamment le 24. Joyeux anniversaire à vous. Bato nyonso bobotama le 24 août, na bato mpe bobotama le 24 août na etangi te, ba joyeux anniversaire na bino. Voilà, merci beaucoup. Merci à Madame Rokia de Paris, Madame Patience de Paris, Star Braza Master Nanga, je te salue. Merci vraiment, hein, na bato nyonso balinganga obosoutenanga de près ou de loin, na baconseil, na basuggestion. Ya Mireille Pacave Pakalove, napesi yo mbote. Balobi ONG eza wana, orphelinat eza wana mpona baorphelin, mpona kosoutenir ONG na biso eza Mon Dernier Espoir, oyo quand même na ye moko Mireille Pacave Pakalove. Alors mokolo ya lelo tokobeta mpena mwa masolo ebele. Biso toyebi, biso tozalaka na mwa partie ya véracité et puis tozalaka un peu droit, tonga kotambola un peu na mwa droiture, mwa respect, na mwa politesse. Alors tout ce qui est impoli devant moi, tout ce qui est de propos mal déplacés, de propos oyo eza bien te epa nanga mpenza, esonaka pas trop bien et puis esalaka mpenza mpasi makasi. Par là, je veux dire quoi? Tous nous avons suivi. Avant na nakota na likambo yango, nangi naloba nanu pourquoi bato nyonso, surtout bano baza bana mike, même na âge, même na misala, bakomi komona Sila akomi lokola objet to chose moko boye oyo bango bango chosifier, pour que mutu tout aza na facilité akomanquer respect. Pourquoi c'est toujours Sila? Tomoni yango mpa bakulutu ebele te, ni Ursule, ni Bellevue, ni Leya, ni nani. Tomoni leki moko boye boya osanzaki moto mpenza oloba avec impolitesse, avec audace, avec courage. Donc avec assurance, baassurance yango ezozwaka bino wapi? O bokosala maboma ou quoi? À un moment donné tozala bato. Sila yango bomomoni akomi ndenge moindre, akomi ndenge lokola papier, motu nyonso okoyo ozomele. Non, so bato bafingaka, eza bato bafingaka Bellevue to eza bachroniqueur, bafanatique bango na bango kuna. So bamida baese bango bafingaka na bango na ndenge na bango, mpo basara tola bango mpe en retour bafingaka mpe SB. Non, eyeke na réciprocité. Yo so moto ye oyo bafingaki motu moko xy, aza motu na nga très proche, par exemple oyo bafingaki mama na nga, yaya na nga, ndeko na nga, finga bamida, finga baese. So ezalaki mpe Sara tola moto afingaki, finga Sara. Ma bino nyonso bomi koya koindexer Sila, bino nyonso boya kolobela akamaka na bino. Dada, pusana nano, azwa na okiti, fanda. Dada international, yo tozanga international, toza national, mpo oza très locaux, ocomprendre, trop local. Donc nayebi te. Dada, tu as l'audace, tu prends le courage, ofandi no mpe na TV. Ah, Sila baotia biso na parti wana, Chris abalancele biso ngo, atiela biso ngo, bayoka maloba no. Sikoyo na explique oyo. Lelo soki invitation SB eye? Naoke te, naotourne te. Mama Sila abengi. Je ne tourne pas. Azwi téléphone. Je ne tourne pas. Est-ce Sila camarade na dada na ndenge na ya logique? Mama Top, je crois elle est déjà dans les cinquantaines. Mille respect à Mama Top, kilo ya mboka, mwasi azanga génération, ajouera très bien, elle est talentueuse. Sila abimisa biso âge, je crois si pas 46 ans, 47 ans. Donc on sous-entend que Mama Top aza yaya ya Sila. Donc Sila kozala mama leki na yo akoki te, mais aza mama leki na yo par rapport à âge. Baoreproche bino kotonga eza bien te. Oui, tout le monde atongaka motu, batongaka en bien, batongaka mpe en mal. Pourquoi tu pourrais pas se taire? Yo ngo ozwa neti monopole, yo ozwa neti yo nde ozwi audace, yo nde ozwi ba excès de zèle yango. Dada, ezwi yo wapi, hein? Dada, dada, yo oza actrice, yo jouaka, batanga ba yo génération nono na théâtre eza banani? Tangela biso. Oza na génération baprincesse, bacardozo, badavina, balinda, bamichou, bamimika bongo, bamarie Jeanne to banani? Eh, dada, yaka no mpenza, fanda no na kiti, oexplique mokili bagénération na yo na théâtre eza banani, bato ya génération na yo baza banani. Oza ta na génération moko eyebani te. Oza na bamukania, oza na baluna, oza na bagrâce tozolo, tozoyeba te place nini tokopositionne yo. Bazopose yo baquestion, ozo répondre avec assurance na baorgueil, na balolendo moko boye, moki nzodisa, je ne sais pas quoi. Qu'est-ce qui te prend, ma chérie? Qu'est-ce qui te prend? Ata tosala bombanda yango na bato baza ba âge lokola basila, mais Sila aza mbanda na yo te. Je suis désolé, ma chérie, hein? Pour ne pas aller long, mpona ya olamusa bapota mosusu te, totika kaka. So osala bombanda mwana sere moko ya théâtre, mpe ya son âme, ndenge oyo oloba teke omanke mpe Sila, tama boboke baza ba âge moko encore, bokolingana mibali to ndenge nini? Omona ye na nzela na yo te. Un peu du respect, bozala un peu de retenue, ma chérie. Sila yango botiaka aza mikolo ya bafilles nyonso ya maboke. Bon, sous-entend que Sila aza mokolo ya Mama Top, aomérite ko respect su makasi, mpo aza mama kulutu, mpo Sila nde abota bamama nyonso ya théâtre, abota bayaya tu ya théâtre. Donc Sila aza âge mwana mama alinga to mama bipendu to mama bomengo. Oh dada, est ce que oyokaki ngai natanga ekombo wana? Est ce que ngai natanga ekombo ya Sila? Yo bosani batia biso bacapture anniversaire ya Sila ekotoleka le 25 avril, opostaki na page na yo, bakotiela biso bacapture wana, obosani. Et puis Sila, avec humilité nyonso, aye pas répondre: "Merci beaucoup, ma belle." Ozongisi mpe derrière bacapture yango wana, baobalancele biso. Pourquoi vous oubliez si vite? Mabango oyo Sila asali yo eza nini? Ese Sila moto afingi Mama Top? Oh, bafanatike bagéraka bango te. Fan aza ndenge na ye, azwilaka makambo. Bao bafingaka Bellevue, bao mpe bafingaka Sila. Donc eza makambo na bango mibale, mpo eza mpe na ka oyo bafingaka Bellevue, eza mpe na ka oyo bafingaka Sila. Donc eza match nul, réciprocité. Finga bamida, finga baese. Et puis même yo moko Tadi nde oza na baquestion ozopose dada, oyebi ke en âme conscience, na conscience na yo, Tadi Ngalapa nde ofandi wana na kiti ti ozopose question, oyebi très bien que dada, qu'il pleuve, qu'il neige, aza na notoriété te, aza na talent te oyo bakobengisaka ye na SB. Aza na talent wana te. Na SB oya kojouer nini? Dada, tu as quel talent? Ojoua film nini depuis année bandi? Yelanga bafilm oyo ojoua, film de qualité, film de marque oyo ebimisaka eke poto mobimba eganga ke dada akangi poto. Nde bamishu, balinda baokanga bapoto, bacardozo baokanga bapoto ke fille moko bafandi mpena na salon de coiffure, baobouge, bato baolobela ye. Yelanga film de référence na yo dada. Bomi na fasi, talaka ata babenga kuna, okende te. Baobenga yo mpo oyo ojouaka nini? Dada national, dada local, yo ojouaka nini oyo baobenga yo? Yo ojouaka nini? Oforce naki chroniqueuse esimbaka te, makila kilo oye na maboke kutu, maboke kilo, ovivaka na ombrage ya Mama Top. Yo kasi ata lelo Nzambe so abengi Mama Top, Mama Top aza te, bato ya maboke bando kaste yo, bake mwana na ye bando jouer na place na yo, ekosimba te. Elo moko bino bobosanaka, eza bamama na bino nde baza na badon ya bathéâtre, bino nde boza na badon te. Peut-être baoforce bino, eloko eza te na babiloko wana nde ezalaka ke telle mère, telle fille, tel fils, tel père, ke ekoki mpe kosimba. Mais en soi bojouaka bien te. Soki oza na bana baartiste oyo bajouaka bien, boza ya kocompter. Ya plupart bajouaka na bango malonga te, mpo eza biloko eza ine te. Bamama na bino nde baoforce bino na makasi boya. Peut-être lobi ekosimba so mpe naza te, yo mpo ojouaka. Mais en soi, dada, tu es moindre na communauté congolaise. Bayebi yo te, bayebi yo te. Ma chérie, je vais te choquer. Tosolaka bien, tozalaka bien, mais là tu as déconné. Tira mpe nazongiso no na droiture. Mama dada, oza mimika bongo ukwa oyo baolenga oyo babengo na SP. Ojwaka nini? Film nini oyo ojwa, film de référence oyo eningisa mokili? Dada international, bato baolala te mpo to enge kufa mpo dada moto ajoue film wana. Epesanga yango ata mibale, ata moko o place yango kutu oloba nakoya kojouer. Tata babenga ata na ndoto, bakobenga kuna, oya kojouer rôle nini? Ata Naomi Loko aleki yo, ata Naomi Lufakenda aleki yo, ata Popine aleki yo, Michou aleki yo, Linda aleki yo. Oh dada, yo fo ozonga recyclage te. Donc yo fo ozongela. Donc nayebi te quoi, hein? Comprenez comme ça, courant ekei, toza na Kisasa, chaleur. Oh, même Tadi ndo fani ono oyebi kana mekoso baobenga no dada en guise de quoi? Bajoue so kuna Kine Makambo. Tielanga bafoto wana ya Kine Makambo. Kuna na Kine Makambo, na film ya Belle, na Belle Art Télévision, bapesi kutu bagrâce te mo bafifisi wana baivete mwa rôle moko boye eza consistant oyo ekomonisa yo. Bapesi yo rôle ya serveuse. Yo moto ojouaka très bien, yo moto oza talentueuse. So oza talentueuse comme toi, tu ozomibetela tolo, obeta poitrine, mpo ani Belle atiaka yo à répétition te na bafilm na ye? Bokoma opesa Bellevue trouble tellement motema malamu eleki ye. Bokoma opesa trouble na casting, azoyeba te. Il faut atiaka motu nyonso ajoue. Casting ekomi koma ebele lokola muyombe gauche. Mpo ani? Mpo asatisfaire kaka motu nyonso, mpo motu nyonso azwa mwa 50 fois, motu nyonso ajoue. Bato bango mosala bafilm lelo kaka de ndako, trois ndako, bocomprendre histoire. Mais tellement bino bambolombolo boleki ebele, faut acréele oyo tableau, faut acréele oyo piste, faut acréele oyo piste, mpo bino tu bodinda. Yo moto ojouaka barole nini bapesa yo ya malonga? Film nini yo joua ecartonna? Dada, bino bokomosaka na sila yango luna koyebema boye, ay mokola mama yo. Mais finalement bokomomoni nani? So borespecte te, encore ye akenda maternité te, ayebi nde balelaka inge ya bebe te, encore ye abota te. Bino bato bobota, obi ozala mwa mokolo ya 17, aza diplômé d'état, mais sala makambo bamama, respecte mpe mama baninga. So osila ye aboti bana na ye mo biologique te, mais aza na bana ya bayaya na ye, ya bandeko na ye oyo babengaki mpe mama leki, mama kulutu par exemple. Mwana nini yango olinga bamanke yo? Par respect, par politesse, tu aurais dû seulement venir à la télé ya bato no makambo. Non, mama Sila, c'est ma mama, mpo déjà posta ye, ozala na estime na respect. Pourquoi bobungisa likambo wana? Pourquoi bakomi na facilité ya langage? Finga bamida, finga ba ese. Ce n'est pas Sila qui passe à la télé pour insulter des gens. Nde baese na bamida bafingaka nde mpe esaka tola mpe afingaka bato jour et nuit. Oh, opesaka kanda moko lobi, et puis lelo namoni ozobenga ngo, obengelanga neti nini? Obengelanga neti nini? Opesaka kanda lobi, nazali na volant, natali émission, nayoki lokwa goitre matinga. Nalingaka no bato baza bainférieur te, oyo bana mike oyo bamakaka mikolo, nalingaka bango te. Ozala na raison, ozala na tort, babaka mokolo azalaka kaka toujours na raison. Oyebi yango te, yoka ntina yango babetelo maboko. Bato nyonso baza encourage, baza bainsensé. Bato nyonso bakobetelo maboko baza bainsensé. Oyo baosa comparaison boya banda kofinga mama Top, bando bo moto afinga mama Top eza Sila. Bato bafinga mama Top eza baese kuna ti soki na babida ti. Oh, yo kozala exemplaire te. Sila yo mona nga natanga nkombo wana. Yo moto oza soki na 32 ans, topesaka age yango bongo, kasi na Sila moto aza na 47 ans, batelemisa yo, batelemisi yo, bolati, bakopréféré nani? Bakozwa nani? Oh, bino bokomi na elo, bokomi mpenza na loleso, eh? Bokomi mpenza nazoyeba te, bokomi na biloko moko boye bepola yango oyo bino bokomi nango. Donc bokomomona mpenza, donc Sila akomi lokola, donc nayebi te, caleçon kutu bien. Tcha, respect pa mikolo, il faut ezala leki banga mokolo. Donc bokomoleka na ye na maloba, nayebi te, eh? Mpe bato mosusu, yo Baresi, yo oza ingrat, oza ingrat. Yo koma olobela ngai biso, boyela ngai no émission moko bino omoi ngai na manque bel respect to na manque kaka motu moko ya maboke respect. Boyela ngai Dada, ata nalobeli ye boye, ata na gangi, toya biso presque kaka bagénération moko, mpo Dada aza ne yaya na ngai te ya 10 ans. Donc toza na biso kaka bana, toza na biso lokola baninga. Oh, donc bino boza bino na respect te. Sila wana, Sila wana, tiango na mutu na yo, en aucun jour bakobengaka yo na SB, mpo oyebi kojouer te, oza na expression faciale te. Ojouaka role nini? Nde ezala baninga mosusu toyebakaki Bellevue yaka makasi na kolela, kolela nde yo. Sikoyo parmi quatre expressions faciales, colère, peur, joie na nini oyo soki ni tristesse, yo quelle est ta partie ou ton expression faciale oyo eza forte ya yo? Eza te. Na bamukanya baye nsima baleki yo na kojouer. Soki yo oyebaka mpena kojouer makasi kaka na kini, makambo role bapesa Davina, bakoki mpe opia yo ayaya batie yo serveuse. Mpo ani koma kochauffe belle mutu azosala casting, azotala boleki ebele tama Bellevue mpe maa social film atala kaka caste kaka 10 personnes, maotala kaka bambolombolo, bato balobelaka nga, bazalaka na nsima yanga, baleki ebele. Mpo ani nasepelisa bango kaka, natya pas jouer moi deux tableaux, akozwa mwa 50 na ye ya tournage, ekosauve batya loso na ndako mpo balia. Eza mpe mabe te, là on encourage pour Bellevue, mais bakomi koboma mwana bato, mama bato motu atya casting ebele, théâtre oyo akoma bato ebele lokwa muyombe gauche mpo na babino badada oyo mpo ya kosala bon mpo eplaire net mare. Il faut baluka batya boye bato kutu la majorité ebele ku bauta na groupe Simba, babengana bango. Liste ebima, babengana bango, bakoma kokanga mabele, batiaka bango ti lelo bazaka na kilo ebele, bayebi mpe kojouer te, pour ne pas citer le nom. Oyo moko ayebi ke banda théâtre kala na jouaka, mais succès boya nzoto, nakomokanga mabele bele, atya na film, atya président elobi, abanda kotya, atya, tali, alobi ee oyo mpenza. Donc esimbi te, babimisi na liste, babengani ti lelo babimaka te, basala bafilm ekanga te, bakaka na succès te. Alors yo Dado, fongola mbanga, tu viens parler à la télé. Yo ata na niveau ya cheville ya Sila, yo okomi dada. Bobangaka bato ko bino lolendo wana, bacourage yango ya bino bokóma yango ya ndenge nini? Ese mama Top afikami koleka ya Gabi na internet mobimba. Moto oyo bafingaka jour et nuit lokola Gabriel aza, tomona place Gaetan ye abimi na TV ayo korecadrer bato, apaka mwa nene botai, oui, mpo aza peut-être leki na ye, epe asa yango régulièrement te. Oh, boni boye ko, boni boye. Ntango opostaka sisa mpo anniversaire ye, moto atinaka, oyebaka grandeur na ye ti ntango okomaka leza bako, eza page na Dada International te wana, yo te. Lolendo yango na bacourage yango bino bokóma yango ya nini? Bomelaka nini yango? Afa boyosa émission na plateau, bokoma kofanda kuna bino nyonso, bato nyonso baencourage baa bamoindre. Ata Dati Dikambala, mwana ya Dadi, aleki yo dada na kojouer. Na préféré Dati. Ata Kevin Sidney, mwana de la Paix, na préféré ye. Oh dada, tu ne joues pas. Mama Top na jouaka mpo moto so alobi Mama Top ajouaka te, wana ekomi motala mabe. Mama Top ne grande actrice, ajouaka mpenza, toboya yango te. Mwasi azanga génération, mema bagauloise. Mais dada, yo te, yo te dada. Ata na niveau ya Davino oza te, ata Palmiche aleki yo. Ata na Kisasa oyo, film nini dada oyo osala ya succès balandi yo mpe na matanga boye? Tomona bamatanga, bacomédien babeleli mpe ewa loleso mipia mpe. Dada international, yo oza international na Kisasa kutu, tous les 24 communes ku bayebi na bango yo te. Kotikoma international na Braza o oh, to na mboka nini yango yo komela international wana? Boni mpe basurnom yango bino mpe bozwaka yamo mpe elekaka bino. Yo Cardozo kaka o bakolenga o to yo nani? Ata Ladona kuta ye nsima, Ladona aleki yo, Princesse aleki yo dada. Eh. Daili kaka, Daili moko kaka aleki yo. Ata Maria wana aza na Bellevue TV aleki yo. Ata Siana baleki yo. Odada, tu ne sais pas jouer. Tika bato kimia, tika bato makelele. Oh, mbala no liboso mpe ya soki ofanda na TV, so bapose baquestion sur style, alobaka je zappe. Koyaka te osala neti loleso. Ata babenga na okende te, même na ye moko tadi nde afandi wana, bakobenga ye en guise de quoi? Na place na ye kutu mieux vaut mams kutu abenga ntanga na kojouer kutu bien koleka na yo dada. Na nga kuna kojouer bien, na kotya pene expression, nalati mpe veste boye, na kojouer mpe mobali soit ya michu ya libala, bajeune couple marié. Nga na kojouer ku bien, naleki yo kuna kojouer, naleki yo na baexpression. Oh dada, je me rappelle kutu basene osala na HP Monde Info, na choqué yo. Boss go HP, na pesi mbote. Mama Top abi nasala émission mona Mama Top, je crois ezalaka bapériode Herman asalaka. Herman aosala succès, aobouge, asalaka soirée ne moko na nini ya Kofi na Saint James na Matonge. Ah, namoni Mama Top. Ah, Mama Top, tosala mwa interview, tosala mwa interview. Mama Top yanga mpe nakoma bafilm etu etunga mpe anonsona boss na biso bando kotisa mpe. Mama Top asalaka casting na bafilm wana. Soki ose rappeler, ojoi mwasi ya Paco, boss na biso asepela no ata moke te. Abi oyo, ah, Mama Top atie mpe dada poani. Dada yebi azopesa le meilleur te, expression eza te, ayebi kojouer te. Ese na place na akotiela biso mutu ata kotia ata amimika bongo te, to Cardozo te, to nani te. Oyebi film wana? Mais Mama Top ka atema mwana na ye, aotala mpe, ah, 50 wana na ngai napesa soit Cardozo to Mimi. Ah, napesa kaka dada akosomela yango mpe kaka ata fufu to bakaya bana. Bazo forcer une chose qui n'est pas à toi. Kota ata wenze, bandako ata koteka. Na chronique musicale, do. Na théâtre, do. Finalement, ce que yo tozwa wapi? Oh. Donc, si la commune roi, donc bande hygiénique na bino. Nakekakpakpajoue kuna te, ata babengi nga na okie te. Po kuna nde vie ezalaka, vie eza. Dada. Dada. Théâtre ekosekisa bato eh. Na bato mosusu otali mpenza obi dada yo mpenza okoloba. Eh. Dada nayebi mingi eh. Nakochoke yo. Nakochoke yo pardon nasuki ka awa. Oh. Ata badiembela koma moto yango mpo otalama bavie yango ya bino boye. Gana kaka église au milieu du village. Nazalaka wana na telema. Nalingaka respect mpo nalinga moto moko ata manke Bellevue ni Leya ni Via ni moto nyonso aza mokolo étoile bango tu bapapa Ale bapapa Serge basila bango nyonso bebakata bamama top wana mpe y compris. Mais moto oyo soki afingi moto finga mama moto wana direct. Oyo afingi moto finga ye direct. Oh dada. Donc kuna place bafingaka bato, ba biso SB efingaka bato. Chaîne éducative wana efingaka bato. Yo moni sila ye moko afingi moto yo dada. Oh. Yaya. Ebele mpe bakenda bamaternité yango so maternité ebele mpe babotika bana tata tata misusu mpe baboti bana dans le mariage te mibali mpe basundola sundola bino mpe na bana toyebi mpe baza ebele toyebi mpe bamasolo bahistoire so ozala bambanda ba age ya sila sila aza mbanda na yo te sila aza mbanda na yo te respecte bato so okabolaka mitakala ya mibali na bayaya mikolo ya basi ya théâtre respecte bato nyonso te nde bakabola no mitakala ya mibali s'il vous plaît ma chérie. Obo olingi ba déborder bino bazongisa bino na droiture po ntango bokabola motakala moko bokomona lokola tokomi baninga kisongisongi eza mabe. Pourquoi Palmiche aye kose justifier te aleki na émission bando koloba boya sila? Pourquoi ata ye moko Davina? Po Davina na Palmiche baleki oyo na succès. Nandimi te na film yango bojoue kuna ya Dacosta bapesi yo rôle clé, nandimi te. Peut-être ozaka figurant, soki figurante mpo oza mwasi. Oyo eza avertissement. Bino so bomona mikolo baza lokola bakaleso na bino, biso tobando yaka tozongisi bino. Oh. Nasuki awa. Merci beaucoup na bato nyonso botali biso. Vraiment baoyo bomoni ke na mati bo excuse nga. Des fois ça fait de trop et comme acharnement. Boza besoin sila ngo akufa. Bongo boboma ye mpo bino bosepela. Oh. Pesa 3 maternité na odada okenda na mwana no ya 18 ans aza dans diplôme d'état comme université pesa ye respect. Pesa yango respect koya kobafua yango te. Bato tout oyo bazo encourage no baosepela no bango tout ba insensé. Oyo aza makasi na fana ya Kisasa babetanga. Ba insensé à l'exception de personne. Oh. Pourquoi vous voulez encourager des bêtises? Pourquoi vous voulez encourager des sottises? Ata na babenga nani yango abenga na tadi ku question yango eh. Babe sila fani kaka na casting tomona SB dada. Ah. Mais vous tabenga ata nani yango kutu nani kutu bakobenga ata SB wana place ya yo dada nani nazo calculer. Mpo na oloba bongo na moto nati ayebi kojoue te mais quand même akopesa ata mwa le meilleur. Merci beaucoup na nyonso botali nga, bocommente, bolike, bopartage si vous avez aimé cette émission. Dites merci à Chris, merci à papa Paul Fiki pour moto, maman Nathalie Fiki pour FBT Misalande. Toujours merci également na Succès Kasongo clin d'œil spécial. Merci na bato nyonso batalaka biso. Ya Mike Kalamba ya obeta concert. Le 27, pasteur Mike Kalamba ya obeta concert le 27 juillet 2024. Donc ba chrétien nyonso bozala wana. Malgré Majabu Rafiki nga ti sikoyo bozobenga nga te, nayebi te le pourquoi. Tata po napesi yo mbote, bato tu ya Majabu, nous tous on est là, tozosala mosala, tomoni bandeko mosusu, mais nga on dirait naza te. Nga mpe fo natya Majabu Rafiki abo contacter nga si possible, parce que nous tous nous faisons un travail et puis le métier noble, voilà. Nalobi yango mpenza na TV, bato nyonso boyebi Majabu et tout mwa département bokokata, botindeli bakonzi ya Majabu bamona mama papa Roy Bondo, motema mama Maria Mbondo, napesi bino mbote, Nzambe apambola bino, parce que vous êtes une bénédiction pour la nation, pour le Congo, pour le monde d'ailleurs. Voilà, donc bo suivre peut toujours Majabu Rafiki, bana wana bazoyemba très kitoko, bazo édifier peuple congolais et puis tous les chrétiens du monde partout. Donc c'est la nyonso, je vous aime, portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se, nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, bagamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Ai! Elenge mobali, elenge mwasi, papa, mama, yo moto ozali na problème ya taille, ya po mpe ya suki, tala esika oyo solution efandi. Yango oyo toza wa taille chez mama Nicole Malonga, oyo aza kotraite bato na produit naturel. Lokola mpo na basi ezali na pomade toza wa taille, eza mpo na kovimbisa bafese ezala kitoko mpe elengi na komona. Soki ozali na mabele mikie to mpe mabele ekwe ekoma lokola chaussette, yeba ke na produit oyo ekovimbisa yango kitoko, etelemisi yango mpe epesi yango forme ya elengi. Toza wa taille, tozali mpe na huile mpo na batampo to nduta, tozali na crème oyo ezali kolongola batache nyonso, tozali na pomade oyo ekokomisa libumu na yo plat mpe osepeli na yango. Suki ya motu esesila yo, tala kisi oyo ekoki kosunga yo suki ebota na motu yango oyo. Tozali mpe na gamme mobimba ya beauté mpo na batype nyonso ya po, ezala ya mwindu to ya pembe. Na Toza wa taille tozali mpe na sirop mpo na kobongisa bafese ya bamama. O mpo na bana mibali tobosani te éjaculation précoce, hémorroïde, impuissance sexuelle, peni mokie. Na Toza wa taille ekozonga monene. Toza wa force oyo ezali kopesa mibali nguya mpe bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto. Yeyo mama Nicole Malonga, la patrona, mwasi Nzambe, kaka ndenge balobaka bayibi outillage kasi babosani artisan. Nganga ata aforme mwana na ye, kasi azali na formule moko oyo abombaka mpo na ye moko. Ya biso esalemaka na maboko te, esalemaka nde na bamashine. Toza wa taille, c'est naturel o.